Alleluia. Amen, amen, alleluia. Tika ete bikela mounyonso, bizala kimia, libosona elambo nankolo. Ezala kiyango ka Yesu akamati kwanga, atondi mpe abuki yango, apesi na baye kolina ye alobi, bo kamata bolia, oyo nzoto nangai. Akamati mpe kopo mpe sidi ye, otonda alobi na bango ete bon mela na yango bino nyonso. Po ete oyo ezali makila nangai na kondimana na sika, masopa meri bato mingi po na kolimbisa masumu. Na mai na mbuma oyo na miwiti te, mokona na komela yango na sika kati na bokonzi na tata nangai, esika moko na bino. Amen.